Nzambe abisaki Moïse abimisa bango na kati Égypte amema bango na mboka oyo ezokulele na miel. Na kati Égypte pour peuple Israël balia bande ko sala ba travail forcé. Yana batu musuba balia ba mapa ba chapilipil. Donc Égypte est poussé bango balia ba mapa ba chapilipil. Na kati Égypte est poussé bango balia ba mapa ba chama futa mbila. Mais Nzambe siko na bolingone alongoli bango na Égypte abemi bango na désert. Yoka tangu Nzambe amemi so na désert tozo forcer sous makambute. Pour na kata désert tozo liaman. Zamba pambola au peuple de Dieu yo zwili baku topo kazo kolandanga tika Nzambe nanga apambola yo pe azongisa ya mingi esika nyonso zwami même awa même libanda mboka esika nyonso zwami Nzambe nanga pambola yo Zamba pambola pe batu bapesinga so opportunité ya koleka liboso na bino Nzamba pambola papa Pepe Mandafo na mwasi na mama Nathalie Kalaba Nzambe nanga apambola bango azongisela bango lisu ya mingi webi bo opportunité soki mutu azwa ko accorder yo opportunité bo il faut la reconnaissance envers yo faut la reconnaissance envers Nzambe nanga ma apambola mama Nathalie Kalaba na mobile na ye papa Pepe Mandafo Nzambe nanga apambola bango bien-aimé dans le Seigneur nae ko partager na biso thème oyo ce n'est pas encore fini nanu esilité ce n'est pas encore fini nae bisayo nini ozana citation moko songolo mpakala oyo tungisa yo ezo peso page a des fois tam so monique makambo opo na ngai esuki esili po nanga mais tikana bisayo makambo zoleka na ngwana epa na yo esili nanu te soki esuki ezala mutu moko o asuka kate c'est Jésus-Christ de Nazareth yango na ekoyebisa yo na lelo thème nange eza ce n'est pas encore fini nanu esili te ato ozala maladi songolo mpakala ba médecin balembani abike po na yo esili mais na ekoyebisa yo ezala mutu moko o asuka kate ezala mutu moko asuka kate ba médecin ba soignaka mais mutu guérissa batu eza Nzambe omona ezala batu mususu azala mbongo ebele mais lelo atiki biso tout simplement pour mbongo ne eza incapable ya kokangola ye eza pena batu mususu abandi komela bakisa ke même États-Unis pona koluka kozwa soins médicaux mabiki te pourquoi mukolo mokila permettre kaka ya sanini akende na ye donc on a ko biso citation za nango zo mona ke lokwa na suki na likambo oyo na lisune sika okendete na zo mona sika o na ko kozwela lisuni te tikanga na ebisa ezala mutu moko o asuka kate soko se confie pas mutu wana za capable ya kopesa solution mutu wana za capable ya kokangola yo mutu wana za capable ya kobongolisa makambo ebele mutu ngonde Yesu Masia na ebiteli kamuni ezo tungisa yo n'habite problème nin o ezolekela yo mais tikana bisa yo likola problème wana ezala mutu moko o asuka kate ezala mutu moko o atikala jamais kolemba makambo ya bato a defo fandi ozo mituna na kosala ndenge nini na kosan sortir ndenge nini na citation songolo mpakala na kobima ndenge ni na likambo tala makambo komelinga dire na kosuka ndenge ni na ebite sika ni na okende bien aimé esika obiso to sukaka eze siko yenda bandaka esika yo suki banda siko ko benga yenda banda ya tikala jamais ko suka bibelo bi malam azala kane bandelite azape na suka te esiko obiso bato suki ya suka kate. Il y a des fois tam somona ke ngai na komi déjà abandonné na komi délaissé tika na ebisa yo ezala mutu moko o ya suka kate o pe batika na non kolonga ete yango na eko ebisa yo mutu ande ko mona lokwa ke osuki na likambwana na eko biso ce n'est pas encore fini makoke eza lisusu ya ko remonter likambwana makoke eza lisusu ya kolonga lisu na likambo eshuaki makoke eza lisusu ya ko réussir même esika yo tena ki échec makoke ezali
Même si kabatu ba humilia kyo makoki ezali nzambe alongola soni wana. Yango kotatola nano esheki te. Yokanga muto atatola kesheki eza muto akufi déjà. Lokola nzamba zo garder no na bomoy. Oza na tante ki oloba ke yo osuki. Yoka osuka mukoloba ko tona cercueil. Ndo lobi ke pona nge sili. Mais tangu nzamba azo renouveler bonté na ye tongo nyonso likolo na yo seki osili nanu te. Yango na sepelaka na moyembi moko azoloba malamu. Abi vomie nzeto bakati. Mais soki misisa eza na se. Donc c'est que nzete an eza espoir que un jour ekobimisa lisuku makasa. Yaya ngana toto lamuki to moni tongo. C'est que espoir eza lobi to réussir. Ata lelo to échouer. C'est que tozo croire lokola ndimi comment biso tongo. C'est que lobby to ko réussir. Lokola ndimi ko kotsa biso mois de novembre. C'est que toza capable de réussir. Yaya tala malam. Ba tuto bandaki na bango année 2020. Je crois que le 14 novembre. Tala combien de bâtiments qui sont à disparaître. Mais pourquoi nous avons gardé en vie? Pourquoi est-ce que nous avons souki? Pourquoi est-ce que nous avons gardé sundolio? Pourquoi nous avons gardé talote? Pourquoi nous avons gardé chokataya? Pour la citation wana. Na ko bisayo li kamwana et pas nzambe eze le côté. Zamba capable de résoudre dango à l'inclé d'œil. Au super solution. Zamba na makoki. Ce qui a gardé biso en vie, na ko assuré c'est kaza na ba projet malam wa ko sa na yo. Pene ko assuré na après-midi lelo. O koti ka mokili o te. Ce qui non promesse nzambe ko kusami likola vie na yo te. Yango tango moni tongo etani. Pesa nzambe merci bisa nzambe. Merci pona mukolo malamu bakisi su likolo na ngai. Nazondima le communiste nga tongo c'est qu'il est capable de changer vie nanga c'est qu'il est capable de bongo lisama kam nangai ya nangi kana asiro kota to l'échec ité zamba pa molo peuple dieu na zui bible nangai na mukanda na exode na zui bible nangai na mukanda na exode chapitre 16 verset 12 zamba pa molo yo yo zo occasion golanda ngai zambe nanga azongiselo ya mingi. Exode chapitre 16 le verset 12. Je lis la parole de Dieu. J'ai entendu les murmures des enfants d'Israël. Dis-leur, entre les deux soirs, vous mangerez de la viande et au matin vous rassaisirez du pain et vous saurez que je suis l'Éternel votre Dieu. Amen. Bible lobi boy. Peuple ya Israël Zambe abisaki Moïse abimisa bango na kati Égypte amema bango na mboka o ezokulele na miel na kati Égypte peuple Israël balia bande ko sala ba travail forcé donc pona bango bamona ke eza suka na bango bande ko croire te ke eza lisungi moko ekoko ya bande ko ndima nango lisute bande ko ndima te ke eza na intervention moko ekoko ya Bible Bisingabo, il y avait un jour, Moïse a rencontré Nzambe na brûlure ardent. Nzambe Bisebo, j'ai vu la souffrance de mon peuple et je suis descendu pour le délivrer de la main des Égyptiens. Nzambe Bisi Moïse abi na moni pasi ya libota nanga pe na kiti na kangola bango na maboko ya Égyptien. Tangu bana Israël bazo souffrir na kati Égypte. Nzambe misuneza ki diko na bango. Yaya tango zo souffrir, tango zo leka, ba moko eza sombre, eza dire. Ko kansate ke miso nzambe longo likono, miso nzambe eza likolo na yo. Yo kanga, ko sala kindumba te po souffrir lelo. Ko kota penda kwa nganga te po souffrir lelo. Ko boma pe mutu te po souffrir lelo. Ko simba pe kisi te po souffrir lelo. Ko bua ke la pe mutu maladi te po asali o mabe moko songolo pakala. Yo tela mutwa abenga yo. Bible lobi malam pendant que Israël bazo souffrir na kati Égypte. Mais miso nzambe ezaki likolo na bango. Zamba bisi Moïse boy abi namoni pasi ya libota na ngai. Abi pesi ko na kiti pona okende ko kangola bango na maboko ya Égyptien. Yoka tangu nzamba monaka pasi na biso akitaka.
Na ko biso tika nzamba mona passe no pa kita kangola yo. Tika nzamba mona konyoka mo yo so nyoka ma kita pas délivrer. Tika nzamba mona maladi oyo ezui tam ebele na vino nzamba kita kangolo na maladi wana. Bibi tangu nzamba bisi Moïse bongo. Ebise nazokota peuple na ngai na mboka oyo ezokulele pe na miel. Yokanga après pas signo so tozomona eza na esika moko nzamba mo mabiso esika ngweza ya gloire pona yo esika ngweza esengo pona yo yango ko sala mabete pona pasi lelo yoka eza ne bela batu lelo babungisa ba promesse nzamba à cause ozanga patience muto mona ka kete na commettre ta makambo pona nga na mona sile pona nga na mona liso eloko moko te ko changer vio no mene na muto sunga te yoka soko za na muto sunga yote eza na papa moko asunga ka bato yo tikala na kolemba na bato te bino lobi tangu Israël ba souffrir na kati Egypte misu na ye eza kana pona otala bango abisi Moïse kende kangol bimisa bango abi bimisa bango abi nazo na kokotsa bango na mboka oyo ezo kulele pe na miel tangu Israël bazo bima na kati Egypte esika o bande ko kende ezaki na mboka o ezo kulele pe na miel yokanga souffrance et pekisi promesse nzambe te ko kisama likola vina yo soko zo kwa nango tika promesse nzambe et s'accomplir likola vina yo souffrance et pekisi te que promesse nzambe pesa yo e ko kisama eza na souffrance mo côté e ko empêcher promesse nzambe e ko kisama likola yo yoka ato lali nzala lelo ato zangi bilamba lelo ato zangi bukanda lelo ata ozonyo comme na maladie songolo pakala yango empêcher te que promesse nzambe e ko kisama likola vina yo sache que makamo nzamba yebisa yo e ko suka ka ko kisama lokola so garder en vie tangu peuple Israël bazo souffrir miso nzambe ezaki likona bango promesse oyo nzamba pesa ki Moïse esenga ka ke ko kisama bibe lobi Moïse abimisi peuple Israël na Égypte abando mema bango na Kana na mboko nzamba promettait bango mboko ezo couler le pe na miel bibelobi tangu ba komi na désert peuple pobalia il faut manekita pobalia peuple poba melama il faut Moïse akenda solana tata que peuple libota no bana posa mai moko remarquer que na kati Égypte pour peuple Israël balia bande ko sala ba travaux forcés faut ba nyo kwa manan faut ba nyo kwa ma po balia il faut ba nyo kwa ma po balata il faut ba nyo kwa ma po ba melama il faut ba nyo kwa ma donc ça va travaux forcés tout simplement pour ba zelo kwa kolia mais nzambe siko abimisi bango en Égypte abemi bango azome ma bango destination ezalaki terre promise mais ba komi na désert bibelobi ba fandi na désert na kata désert wana po balia faut manekita Moïse sona nzambe mayebima peuple bazaki pensia pourquoi bazaki pensia pour promesse bazaki pa nzambe ezaki ke yakotika na désert te yakokota na terre promise yokanga promesse nzambe pesa yo ezate ke yotika la place yo zali promesse nzambe pesa yo ezaki yakokota na terre promise yango ko se contempler te na oza nango lelo yoka la plupart abatebele lelo ba komi ko se contempler na mapamboli ba omona lelo mais yango tangu so ezano ba miette nzamba capable opambolo de là ya makambo zomona lelo yango ko se contempler na nteke pona nga na moni nzamba suki siko pambola nga boy nzamba capable ya ko matisa sur dimension bibelobi tangu peuple Israël bakomi na désert bibelobi malam babanzo murmurer na Exode chapitre 16 au tanga verset 12 bibelobi peuple babanzo murmurer pourquoi pour promesse nzamba pese bango promesse te ya kotikala na désert promesse ezaki bakota te promise malgré na kata désert bazo liaman malgré na kata désert bazo melamai mais bakoke ko fanda kimia te yokanga soki ozwi nanu likambo nzambe aprometao te kofanda kimia te tungisa nzambe batungisaka nzambe na nzela moko na nzela losambo bibelobi peuple bakomo murmurer na kata désert tangu peuple bakomo murmurer nde c'est alors nzambe abisi Moïse abisi yebisa peuple bati ko murmurer
pour lobby na kolesa bango viande abi pe na tongo bakotondisa na mapa bakoyeba kenga na zaya wenzam tikala yebisa yo paswa les autres tungisa yo zamba tindinga na après video yo na yebisa yo mokili bakoyeba ke ya zanzambe azanzambo abenga yo azanzambo abimission na kati Egypte azanzambe oyo akotona na terre promise azanzambo abimission na kati Egypte yaya Egypte eza lobi ba pasio to bande komona lobi poso ata muso eloko akolial ezaki problème pote muso ozwa pantalon kolata problème eza na batu mususu otali ma vie yoboko bi nzambe kaka sunga ya na batu mususu balia ba mapa ba chapilipili donc Égypte est poussé bango balia ba mapa ba chapilipili na kati Égypte est poussé bango balia ba mapa ba cha mafuta mbila mais nzambe siko na bolingone alongoli bango na Égypte abemi bango na désert yoka tangu nzambe amemi biso na désert tozo forcer lisu makambu te pour na kata désert tozo lia man tamu su lobi na kata Égypte pour zwa 200 francs ezaki problème mais lolo na kata désert 200 francs ezali su problème te yaya kosuka kala 200 te banda kondimake nzamba capable ya kopesa ngali su 400 nzamba capable ya komatisa su dimension na ngai peuple na kata désert batalité o nzamba bise biso yango te nzamba la kaki biso ke okota biso na terre promise promesse nzamba la kaki biso eza désert te donc soki to fandi kimia vi na biso mobimba to ko passa na kata désert ezala mutu musule lo bande ko luka nzambe makasi po nzamba pese libala nzamba pese libala tika osambela na ebiso ke vie se limité kana kata libala ezala mutu musule lo bande pe ko luka nzambe makasi po nzamba meme na mikili ya poto akomi na mikili ya poto abosani via losambo po na yesuki yokanga nzamba capable ya kopambolo de la ana makoki peuple tangu babimi na Égypte esika bafanda ki na désert bande konyo kwa mate mais bible ebisinga malam batiki ba murmure te ba so murmurer tout simplement mission nzamba pesa ki bango to promesse nzamba pesa bango ezate ke bafanda na désert promesse nzamba pesa bango ezate ke bafanda na mboka oyo ezokulele na miel tangu to bando déranger nzambe tangu to bando murmurer ke nzambe na lembi vie oyo ndo mona pe bakambo échanger aussi longtemps to se contempler ka nabi makaka na luka matembela bana nabi makaka pona lukela bana mbongo na tindela bango mbongo minerval ya to suka ka bongo mais tant to ndima ke nzambe ndengo bimisanga na kati Égypte o memanga na désert o zape capable ya kolongolanga na désert okotanga na terre promise yokanga mutu akote na terre promise a força lisu makambu te akomande kopesa ordre nzamba pambola yo mutu oyo alongwe déjà na désert akote na terre promise alisu neloko forcé te pour terre promise eza mboka oyo ekulele na miel ya komika kopesa ba commandement yango omona ezala mutu muso alala pongi ali pongi banda tamsu 21h ala muki 9h yo benga fenea nzambe déjà tamsu akote na terre promise ya kuma opesa neka ba commandement mengano to ana na kata ya désert yango mona to kata ka pongi très tôt li futi pe moke tout ça pourquoi pour to demeurer dans la kata désert yango to tika murmure te soki nzamba biso na kata désert te yango na ko ebisa yo soki non nzamba biso na désert te ko tika murmure te ko le malapete ko luka nzamba continuer ko luka nzamba jusqu'à ce que nzamba ko longola yo na désert amema na mboko ezokulele na miel moka on nzamba prometaki Israël yangwana tangu Israël ba arriver na désert murmure wana des hommes ebisi Moïse ebisi yebisa peuple babanga te lobi bakolia viande abi pena tongo na kotondisa bango na mapa akoyeba kenga na zanzambe yokanga malgré lobi baliaki viande zambe na tongo atondisa ke bango na mapa yango na tesilaki bazaki kala bit moko objectif ta bango ezalaki moko tokota mboka oyo ezokulela miel
mboka o nzamba prometaki biso mboka o nzamba lobaki yaya eza na promesse o nzamba pesa yo aussi longtemps promesse wana no ekokisami te kolemba te oluka nzambe esiko ozana eza suka vite makambo ozosala eza suka bomoi te kose contemple te ke mpo na nga namoni esuki kaka boye mpo na ngo na bande koluka esuki boye nzambe acapable ya kobongolisa makambo ebele nzambe acapable ya kochange makambo ebele yango yo mutu obande komona kaka nzambe lokola pambolanga deja boye na lembi na nga na oluka lisu nzambe te mpo oyo na nde koluka deja apesi ngai yoka nayebisa yo nzambe aza capable opambola odela ya oyo oza nango lelo peuple na kati ya Egypte mpo balia baonyokwama makambo nyonso bande kosala na kati ya souffrance mais bible elobi miso ya nzambe ezalaki likolo na bango yoka ntango miso ya nzambe ezalaka likolo na biso ezalaka mpo na okangola biso yango naye koyebiso tika miso ya nzambe ezala likolo na mpo na okangola yo miso ya nzambe ezala likolo mpo na omemela bolamu miso ya nzambe ezala likolo na yo mpo na kochange vi na yo liso ya nzambe ezala likolo na yo mpo na kobongolisa makambo ebele yango naye koyebisa ce n'est pas encore fini esili nanu te donc ce que on a zanango zamba capable de pambola ngo dela yo muto koma ko se contempler na lipamboli wana nzamba na makoki yo peso lisusu nzamba na makoki o kangola yo yango ko se déranger te pona maladie wana ko se déranger te pete pona situation songolo mpakalo ezokomela yo na ko assurer yo David azoloba malam abi même si je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal. Abi atana zo tambola na lubwa na kobangelo kote yokanga esiko zawana eza demer na yote. Eza esiko nzamba bongisi ya malamu pona yo. Yango même na kati ya molili ko se déranger te koloba pete ke nzambe pourquoi yo tiki ngai. Nzambe pourquoi yo abandonner ngai. Yoka ezala makamusu nzamba permetaka et arriver pour la kisa mune na ye pour la kisa o azali kolo na yo zamba kwe ko permettre au traverser ba moment moko eza dire o bati musuba lo bake azakala nzambe te nzamba tika ye nzamba sundola nzamba yebiete ah yango no sepela na sepela la bible makasi Job alo babitangu sonye ya kaka seto sameli nzambe nzamba longola sonye na yaya tangu sonye zoya pusana pena Yesu ezaka na mutu moko waza capable de longola sonye wana peuple tangu ba comprendre que ceux qui te fandi kimia to kokufa na kata désert tika to bando murmurer na tika murmure a mutu moko e changer vie na yo tika murmure a mutu moko e bongolisa makambu na yo nde tangu peuple babanto murmurer nde bible lobi siko nzamba eko swana Moïse abise bisa bango batika ba murmure tala soki continue na kanate soko continue na kana vie na yote kolemba te koluka nzambe continue à jeûner continue aussi à prier alors malam habi couronne wana ezaka réservé pour na bateau nyonso pour la persévérant couronne wana ezaka réservé pour na bateau nyonso pour la persévérant ela bateau nyonso lelo batika nzela nzambe po azwika mwa miette moko nzamba pambolo na mwa miette moko abosala mamo nzela nzamba asambela lisu te ayebi lisu pete nde baluka nzambe mais tango azalaki na Egypte azolela nzambe nzambe opambola ngai nzambe pesa ngai nzambe soko oselinga na kosela boye nzambe soko otombolinga na osela boye nzambe azwe kaka alongole na Egypte afandisi ye na désert ase contempler na ye na bozwa désert abosani ke nzambe alakake désert te mais nzambe alakake terre promise la plupart ya bato ebele lelo balimita vision na bango bongo balimita vision na bango bongo yango na bisa bana nzambe souvent bayebaka un vrai chrétien bayebake soka komi na mbongo ndo yebake muto mama nde kosambela nzambe muto mabangaka nzambe muto malingaka nzambe yokanga eza nebela bato lelo aolinga nzambe po aza na Egypte
Zamba longolé na Égypte à côté na désert. Pour na désert, mané kweya. Est-ce que kolingali sou nzambe nenga wande kolingali boso? Yaya, même na kata passe, même na esengo, tolinga ka nzambe. Tolinga ka nzambe. Zamba pambola yo. Même na kata passe, même na esengo tolinga nzambe. Tu crois que même à makambo et comme dire ata makambo esimbate nga nazo kwa na nzambe oyo tangu na banda kolala nzala tangu na zanga ke lamba tangu na zanga kambongo tangu na banda kotambola makolo zambe o abimisanga na kata makambo wana zamba na pas za capable ya kobimisanga na kata citation songolo mpakala eza batuleo babosa di bola mwa nzambe à cause di kamboko ekomi. On remarque même peuple wana o Moïse abimisi na kati Égypte et comme na moment moko babi ke to sel to zona biso to sala vodo to bando adorer ye ba bosa ni zambo abimisi bango na kati Égypte ba bosa ni zambo yo alongola bango na kati souffrance ya elo moko te kabolo na bolingwa nzambe ata pash ata nzala to tela nzambe zamba na makoki yo changer makambo bele yango na eko biso ce n'est pas encore fini yo bande ko mona ke silipo na ngai eza ne loko moko te e ko marcher eza ne loko moko te a des fois ta musumu bala sundolo na bana a des fois ta musumu kanda ba botola a des fois ta musu la la libanda a des fois ta musu zangi penda a des fois ta musu polia c'est tout un problème na eko biso tela nzambe ce n'est pas encore fini. Et s'il est noté. Et s'il est noté, tel nzambe. Ce qui nzamba misa qu'on a carte Égypte, a même on a carte désert, or bimso pe na carte désert au côté terre promise. Tel nzambe. Bible lobby na 1 Pierre chapitre 3. Toko tangango, nzamba pambola pour nous clôturer message nanga. Verset 12, Bible dit oui. Car les yeux du Seigneur sont sur les justes et son oreille sont attentifs à leurs prières. Mais la face du Seigneur est contre ceux qui font le mal. Bible na 1 Pierre chapitre 3 verset 12. Abi tango mi swanzam eza likolo ba juste. Abi pema to inaye eza ya kofongwama. Pona ba juste abima abalusa ke longi na ye contre batunyos o basala kamabe nangite tozala bato nzamba o baluse longi na ye nangite tozala bato tangu nzamba otala atotala bi mwana oyo ata pasi aboyo sumuka andimi olanda ngai alobi malamu misu na ye ezalaka likolo ba juste. Mais ma toi na yepe ezaka likola ba juste abalusa ke longi contre batunyos o basala kamabe yaya na yeko bisa yo nzamba balusula ngano elongi te nzamba tala biso tangu nzamba otala biso do sela biso bolam yango na yeko biso yo muto zolanda nga kokota ndako nganga te kosimba pe kisite yo muto anda komona ke silipo na yo na yeko biso ke silite nzamba na makoki o selo lisusu nzamba na makoki yo changer vie na yo yango fanda kana sama kola nzamba tela nzamba ate yindi yo tela nzamba yebisa nzamba na osumuka te pona page oyo alobi malamu na makomi na kotika te niveau ya komekama na bino eleka niveau ya kondima nzamba pambola yo misu na ye eza likolo ya ba juste eya zala parmi bato o baza ba juste po misu nzambe eza likolo na yo abi pe matoi na ye eyo kakalo samba ba juste. Est-ce que nga noto za parmi bato baza ba juste po nzamba yo kalo samba na biso nzamba longola biso na désert lokola longola ka biso dana na Égypte ami biso na désert. Est-ce que nzamba akoy ko kapelo samba na biso longola biso na désert ko biso na terre promise eza possible soit tozo tambola ndenge ya lingi tika nzamba pambola yo yo zuli bakola nanga
nzamba pambola yo nzambe nanga azongiselo ya mingi na ko biso lelo ce n'est pas encore fini esili na noté yo muto ande komona lokwa ke citation na esili mais tikana bisa yo makoki eza lisusu ya kolonga osalaki démarche moko songolo mpakala okatalaki na démarche wana continuer lisusu loboko nzambe eza likolo na yo maladi songolo bande kotungisa yo ko perdre espoir te bando croire même na kate siko naza même naza na kate ambe hôpital loboko nzambe ya capable yo kangola ngai nzambe na ngai apambola yo nzambe na nga azongiselo ya mingi tika nzamba pambola bino eza oya bino votre humble serviteur le prophète Grady Mawete Nzongo nzambe na ngai apambola yo nzambe na nga azongisa ya mingi nzambe na nga pambola mama Chantal nzambe na nga pambola mama Anne nzambe na nga pambola sœur Marthe nzambe na ngai apambola nzambe na nga apambola sœur Leti nzambe na ngai apambola bino nyonso bozuli bakwa kolanda nga nzambe na nga apambola papa Talon nzambe apambola papa na ngai papa na nga molimo mon père spirituel et pasteur Ezaï Tanga nzambe apambola ye azongisela ya mingi je crois que soki nzamba asali biso ngolu tokomona na lisusu pona ko partager na bino yo ozuli bakwa kolanda nga ozana besoin lisolo ozana besoin benganga ozana besoin ba orientation à prière naza wana pona yo je crois téléphone nanga ezalaka disponible 24 heures sur 24 heures numéro nanga plus 243 89 64 28 920 plus 243 89 64 920 le prophète Grady Mawete Nzongo tika nzamba lola apambola yo azongisolo ya mingi yo zuli bakwa kolandanga nzambe nanga pambola yo